maman pardon ba manière wane bandu bimate parce que naza pe na ba manière naza ki pe na ba boti na bima na nzete te naza ki na maman na papa ba botinga OK te non naza calme ya bibi je me suis comme ba ko bando finga ba polio comme ouais il faut qu'on se comporte comme des parents et tout il faut qu'on aille la tête ça veut dire voilà le bananga il faut qu'on aille la tête ya moninga na koti na ndako ne mutu bakata non lo bakasite kasitozo yo kai kasi aloba. Le mal est déjà fait. Ma famille et moi, nous allons prendre nos responsabilités. Mais pour la santé mentale de Sephora, elle doit rester chez elle, près de ses parents. S'il vous plaît, prenez soin d'elle. Parce que nous, de notre côté, on va prendre soin de Gaylor. Ya bibi yo lobini. Toke so makambo na ndako parce que de mamona toke so amaka na ndako. Bien toke atana nzela. Ya bibi. Obi ki na finga na maman ba tout vraiment mais azaki na posé hein. Azaki posé vraiment côté on na ko ba ke Sephora ko yo mona famille moko ya bien maman ngwa mutu. Hein biso pe toke na ngulu. Ya ezaka kanda biso tozaka kota moi ezaka kanda m'a raisonné bien. OK merveille au moni hein yo on sku banjo bima na yo o banjo ki ba fait Sephora za condamné hein aza condamné hein na libumu na ye kene malamu to na moni o kaka après obimi kitoko lati bien. Allo ya Sandrine na biso ezaki mao makasi vraiment Nebsio nani bibishma ouais mais oui pension na ye baby ngako na ye sabana nga oyo ozwaze metali parce que nga na okenanga de Congo donc ça pension na kuna pas question na vanda na poto pona boko lile ya bango bakoko vraiment Brigitte azana mort parce que moi na on est comme ka moi na ya blia ya suka mawa Noresa kasimbango lo Congo linya to solo la oyebisanga ninyang elo na nga bien merci eza iloko moko bo shop luxury crown envers ses fonds aminde ba oteka biloko ya mutu lo bambango oyebitsa mutema ninyang merveille tikolela na bomayo merveille meka masulo subsana ala semi shh kolo makasi te papa yo kango panzo sama pa famille. Allô, ya bibiche. Ça va, tout ça bien, maman, tout ça bien. Ngolu kakalanzambe, makamno tout ça bien. Ya bibiche, non c'est le mot pour non rap. Bichilix.